L'élection message n'est pas présent. Ça n'a pas de sens. Pour bailler ça qui peut se ramener ça pour la gratuité. Na minute on a l'option gratuité la souté. Yo bi maman gratuité. Parce que balbanda ou la gratuité ça ko bana na première ti na 7e. Mais na minute au moins na sur la 7e faut foutre Minerval. Non le bien. Oh, l'état ti yo bi maman oté. Wa journaliste kota au monde ke. Uzomona mwana mobo azaba azopeso âge na ye azana 8 ans. Mais au tali malnutrition moi na gangi au tourni est-ce que na mboka o est-ce je me demande même le président de la République ce qui a tapé batour ba côté kuna so ya zala na tante atinda batuna IDPS partout ba kenda pe na ba kwa na ba kenda otala façon o batu ba vivre na mboka na mboka lwa ba rifla eza wapi. Mobutu Sese Seko Kukumbendu Wazabanga, élu président du mouvement populaire de la Révolution. Congo oyongai naningi komona ezali Congo o ezali kopesa ba jeune misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors de James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de Kisangani. Mbote na bino bandeko balandi ya Congo Sus bino babozuli baku ya kolanda biso na oyo na chaîne na bino Congo Sus. Là je dis bonjour à mon patron le John maître John Grand. Bonjour à toi mon patron et pourquoi pas aussi à sa femme légitime maman Micheline Mishka on en vient à Mikolo 1000 fois mère en tout cas patron na PC Mbote Mobutu de la presse. Cher ami internaute émission na bino réalité quinoise oyo merabino baduza bien le nazana confront na hanga tokolobela plus sur mobola na kati ya mboka na biso la pauvreté de la RDC na profiter na pesa Mbote. Bonjour. Bonjour Cyril, bonjour. Boni basa. Ouais, santé très bien. On va battre là. To pesa Mbote na maître John hein. Ah ouais. Maître John na Suisse. Mobutu de la presse. Mobutu ya presse. Ah, yo ba kombo Mobutu ya presse. Na pesa wa Mbote maître John et j'ai dédié spécialement l'émission à Mutumoro, une grande dame, elle s'appelle Nana Mouskouria. Ah, Bobby, mais coiffeuse. La PC va monter belle l'émission. Voilà, monsieur Richard, c'est pour la première fois que tu as une bonne émission. L'autre, c'est le sur Bobola na Congo. La pauvreté de la RDC. L'autre, c'est mon abattu. Comme on sait, c'est un bon anzela, aveugle. Bazova bazotelema na babala kosenga lisungi ba 100 francs 200 francs ba fa abandonné ba chege ba comme kosenga senga to ebité cause ezaniza gouvernement na biso okoko kwa assumer ba responsabilité to bata moté ya malamu nde bazate. Merci na question na yo toko lukato éclaircir et pas ya batu par rapport à Bobola na mboka. Tu sais que ces derniers temps pas ces ala nango, c'est qui est vrai que pas ces ala nango Bobola bandi nango le loté hein. To loba toujours to ça na pays moko za riche. Mais to ya pauvreté l'équipe makasi. Les loso tali congolais zo vivre na C à $1. Congolais zo vivre na C à $1. Tikana biso aussi les ana mboka moté en Afrique oyo balamuka na tongo mama defi mapa na 12h akimi mukolombo nga mapa. Congo nde ba defa mapa. Ceux qui mboka ezana na niveau de fama pas en tout cas il faut pas koloba ke mboka ni za riche ngapi na bandolo ba mbaleleki na biso bazonga na école primaire mukona okota ka na école primaire na ki monsieur moraye o richesse à Congo na bambi mabanga pe classe on a bénéficiaire na ngote oh na bénéficiaire na ngote même yo pe ndongozana au bénéficiaire na mboka oyote de tout ce que tu fais tes efforts bon effort yo to sala o na bamboka libanda ndo a danger na ba effort biso ba misuso to sali na presse ya Congo na bamboka libanda ndo to a danger malheureusement na Congo banti valeur l'équipe makasi na banti valeur wana yango bato bakina ba kombo oyo basala ba kombo surtout na niveau ya presse faza la na banti valeur na lobino bien que mboka eza pauvre pays ezo vivre tolobaka toza na Congo moko eza riche mais biso ba congolais to abobola to na bobola ya passe na lobina yo tala mboka o ba defali pa na tongo Zolanda webi irsil hermoso zo tambola na ba bandal na ba yolo au monde a pas à Congo te dernièrement qui ça la reportage na Rifoulard na lela uzomona mwana mobo azo peso âge na ye azana 8 ans mais otali malnutrition moi na gangi otuni est-ce que na mboka o je me demande même le président de la République ce qui a tapé batour ba côté kuna
so ya zala na tante atinda bato na IDPS partout ba kenda pe na ba kwa na ba kenda la façon où bato ba vivre na mboka na mboka lwa ba rifla eza wapi na Kinshasa. Vous comprenez? Na Kinshasa mais so ke yo tali maatro na kena dumi na nzela bandundu so leki maindombe mboka liboso o eza nkola maindombe wana to ana Kinshasa parce que maindombe bato akanza eza na bandundu te eza na kati ya commune ya Maluku mais qui est à la bateau ba vivre kuna ata tela pamba ba bien monté. Voilà. Alors qu'est-ce qu'il faut faire pour que Bloro wana to ici là que ba mana biso ba veg na bala batika ko senga ba fond de la rue batika ko senga ba handicapé pe na nzela batika ko senga vie comme stable qu'est-ce qu'il faut faire solution nini? Bon ici na web solo moko d'abord to balana ne pas bandeko ba handicapé ba bandeko na biso ba veille ba bandeko na biso toza obligé en sunga bango. Ce sont nos frères, ce sont nos sœurs. Obligé ça là, on a passé. On a vraiment ça là, ba mécanisme. Chaque jour, on attend sur la muka. Na luka na ça l'effort à moi 2000 moza mupanzi. Pour 2000 wana na kuta na maman mo bona coin, na kuta na papa mo bona coin, azo senga. Obi ke Bible, ngana nga osali la mingi Bible obi religieux ya solo, ezana muto azo ko assister ba pauvre, ba bola, ba prisonnier, ba malade, c'est comme ça. Donc j'ai appris à donner 1 franc, 2 francs et pas à Batoubo. Ils en ont m'abêté. Mais ils allaient bien. Tant que tu on a sepelé la vie. Quand la Bible zolo baso, il beaucoup à moi c'est pessi, il beaucoup à mobile, il ça anime et batté. Mais qu'est-ce qui s'est fait que Batouana ba kitananzela? Qu'est-ce qui s'est fait que Batouana ba kende kosenga? Aujourd'hui je me demande, toi le ministère mobimba ozo ko s'occuper na makamba handicapé, il y a ba aveugle. Est-ce que maman on a pendant ça musane comme il faut? Est-ce que les loso okei na ba coin, na ebiso na minute to sur la nao? So kika na kwa ya Wileri otali ba veglo bazawana obangi sans côté au ba na ville et comment lelo jeudi mardi jeudi on dirait elo mususu so na ville et moko tu na nzambe na ngai nzambe fois même je me demande Seigneur où sommes-nous mais curieusement ena batumo ba olia na bango ba mela na bango ba salano mais likambo ko sunga nengo utolo bana iza mabete. Likambo ko sunga zela na expliquer yo likambo ko sunga babola il faut to sala yango eza droit na biso ici tango tambola na nzela omoni ndeko atelemi parce que mobola wana za indiete aza français de ande ko no congolais hein c'est-à-dire pas si wana nzala wana ya za nango sala lokolo za ya yo bimisa 1000 francs pesaye bimisa 2000 francs pesaye bimisa 3000 francs pesaye et ça la malam malgré que gouvernement na biso apesa bango mu Congo omoni mabe ya kumboka na biso gouvernement na biso apesa bango mu Congo au lieu gouvernement na biso atala pe bango a s'occuper na bango comme il faut mais gouvernement na biso apesa bango mu Congo at fois on se demande to goza la tina niveau nini pays bato bazo kamba biso baza na sensibilité ce sont déjà trop insensible n'a pas ça congolais dernièrement na sala qui émission si ram na finga mitro na YouTube si ram bato ba finga ngaka wana so landeli bango et na bato parti politique qui sont ngolo on a posé autant bango te pour na sala bango publicité et ça l'autre totangi na sala bango publicité pour que internet va na ko sala la bango publicité te nga ko sala bango nga mo msana bon nga na ko sala bango publicité te mais ba yeba ke même ram wana ba yiba biso ba congolais est-ce que bi ram ba yiba ka siko ce qui est trop grave nga kuna ba quand ça ram mutazo yiba ngeza ki basa et après j'ai compris que ram ezana ngoli kamba ki basa te ali kamba niveau présidence de son natal bonabi pa fachi azwanga 1 franc na tongo azwanga 2 francs na tongo c'est pas na ko sa ba kataram te faut pas longola on ça n'a pas de sens pour baïm ça qui biso ram ça pour na ko sunga gratuité na minute na lobso gratuité la souté yo bi mama gratuité parce que balbane o ba gratuité za ko bana na première ti na 7e mais na minute au moins na nyoso 7e fa futa minerval non le bien oh l'état ti yo bi mama ngote wa journaliste kota au mona ke l'état sa boyi makambo wana ba na nyoso o ba na 7e mata faut ba futa minerval bongo gratuité za donc gratuité za te donc ba ko sa biso pete ke mbonga ram ezate mais na zongi na si j'ai place to outil parce que problème na biso za bobola na Congo bobola na Congo ko silaka to ko silaka te question réponse c'est ça simple bobola na Congo e ko sila so ki gouvernement na biso a eu conscience ya ko luka ko sunga mboka na ba forme na ngo nyoso ozo comprendre ko sunga mboka na ba forme na ngo nyoso et puis bato malamu na mboka oyo bazala te ya ko sunga soki ndenge tozo mona la wana mais ko sunga na sorte que ba yeba ndeni ba ko yiko tcha liboko na ko luka ba entreprise hein ko sala ba société ba entreprise ngana sepela ko mona congolais moko asali entreprise na ye azuba na mboka ati wana bazo travailler c'est de là comme ça que ko bundisa ki bobola na mboka vous comprenez bobola
constater que ceux qui au bengi ngai au kabel ngai $1000 ndo sungi ki bobola nanga ko benga ngai ko kabela nga $1000 na ko kabela nga $2000 eza sunga ki bobola. Mais le lobat ba komi ko banga plus mona montaire ko stinge el sungi a bango pesa ote andoki. So na pesa mbongo nanga okanga ngai. O pesa mona muto asengi papa kabela nga 500 on a pesa au nom de Jésus. Et ma beto malade. Oui ba étiquette na ngai. À part journaliste na zala pasteur. Ce qui est mal les ça que souvent bato église de réveil oh biso toza l'église de réveil baté ki biso mabe. Comment ça? Likamo e banami na ba église de réveil bien. Expliquez. So ba catholique timo ya lelo cantine babo les alaka. Mais lelo ba memeli biso au lieu ba la biso que Dieu est fort. On vient, on nous montre que le diable est fort. Si vous avez un banga koko wana zana coin ya veni na bino. Koko wana pena na tongo zo le gache pena. Mais yo mo na nga ba chance. Vous comprenez? Est-ce que yo zelana nga na zu mbongo na ngai na sambeli po na pesi mutu na ka nga ba chance ndeni. Et puis lorsqu'on donne, il faut voir la grandeur de Dieu. Irsil, nzamba za munene nzamba za makasi ko le ka satana ko banda lelo ti lobi. Zolan le nzamba za makasi za puissant ya ko gagner satana na nyonso parce que esa betaye esa gagner o nyonso mona ana ena ka ba grimer sa pamba so na Congo la biso to la bana miketo okola ndoki to eba ngo niveau za lelo tie banani ba komisi ndoki na niveau to za nango lelo ba pasteur surtout ming l'église de réveil bakanga batu bandoki bakanga bakoka batu bandoki bakanga batata batu bandoki et ngala osala monte ngauna ala bana bandoki nazo encadrer l'église malheureusement na balianga te pe ba otira la olianga te bandoki ana eza minka ba église de réveil pourquoi parce que ba yela ki biso évangile ya obanga or apôtre Paul azolo ba évangile o biso to yamba eza évangile à perte mais eza évangile à makasi o ezotinda biso to ganga aba père alors ozo comprendre Yesu ça longa déjà tala yomoko ndoki poison yo le biso le to lokola na kichasa to ba poison te collier pas ba voisin ça la permis lelo olie pas ba voisin za sous permis. Lelo moi na ba voisin pour qu'il ne relie pas ya ba voisin azobanga abanga ni ba opese kindoki abanga po ni ba oche le poison mais biso to kola pe boye biso tala biso la to kola ngana na master na ngabo lelo aza na poto master na ngawana to zalaka kolia na ye ensemble et pas na biso so ba il y a côté allié la personne qui est pas na bango na bi basani na ye na côté na est-ce que le na kini salama le na kini salama te et salama te pour parce que ba latisi batu esprit ya kindoki ba latisi batu esprit ya nini kabela mutu ningo kabela e eza kibobo la te eza mabete pardon que peut ça mobo les anango mabete eza d'évangile eza de religieux ya solo eza pour na ko assister babola mais eloko ngasiko nazo ya eza nini irsil et loko ngai Richard Naboyaka muto asunga babola si mabeti piololo na balabala nzamba pambola te irsil muto azosunga babola nazalaki ezaki scandale po nanga la fois passée nazo kota na bis namoni papa mona bis ya bande ko alléluia amen biso toza orphelinat intel biso orphelinat wana daya kutune bomoni biso boye bana na bazana orphelinat balala kinzala balia kite yango na ye irsil tant ngai nzamba pesi ngai vision ya ko encadrer bana na orphelinat c'est-à-dire nga na za papa lorsque Dieu donne la vision il donne aussi la provision de toi na tina mote siko bana na babe nga papa bana titre moko na bana nga bana ndako siko bana na nga ndako so baliete na isengela bango mbongo wapi kasi bato bazala razu bana baninga zotambusa na balabala liselisi na bafle lisungi bana ye moko atiki na ndako zu bana baninga ta biso bana balabala ça lande bana wana c'est-à-dire quoi yazo liande na kombo bana wana lelo ba orphelinat ebeleza na Congo hein so penda balandi penda bien fo bakangango na pesi ya nga maximum mbenga mbote ya za na orphelinat moko ya classe so na mimio kuno moni penza bo Igor ayebi to zala kuna plusieurs fois au mona ke atikala jamais robima na balabala abanobelela bano baliete bano boy na boy non vous comprenez ce banana baliete yom tozo tambwisa orphelinat talela nzambe tika ko bimisa bana na batu na balabala bana batu amike pona kende bisa bango ke ko sengela bango ba mbongo na balabala ko sengela bango ba mbongo na bis wana nde nazoboya yango mais ko salisa mutu na tangwa pasi isa mabete irsil no beta mbela epa ba konzamboka basalisa biso peuple congolais toi na pasi bamboka moko te ba defara lipa o def lipa na tongo na moyi okimi mama ya batu au moins pe ba maman ko lelo a defaki pa mama madolo ba ke defe pa mama Marie so mama Marie ya kimi po lobi ake pa mama mado vous comprenez jusque là tala eloko mususu po mona ke eloko ezo ke na mboka na biso na ndenge moko boy tant ba auto présenter budget à 2022 ah
Hollandi a un niveau ensemble. Président Jean-Marc Kabundi a quitté na préchoir juste pour na kolobe la likamwana. ABC Samaluko de premier ministre abi budget oyoche eza bien mais calcul na onde sali ezo simbate pour au moins batu mususu neti na côté présidence ba vimbisi. Na côté ba institution mboka ba vimbisi. Jean-Marc Kabundi ABC bango bo diminuer. Ba kitisa. C'est-à-dire qu'il quitte sa côté, y compris salaire, il y a des ministres, il y a des députés. Il y a des députés pour mboka. Mais les députés ne sont pas bons. Il y a des députés qui c'est pour dire quoi? Tellement que toi, la pauvreté qui m'a cassé dans le Congo, nous avons que nous sommes comme député. Oui, bien la politique ya Congo quand les Arabes étaient mal sur la barabara la terre. Pour nani pour batu bazar au lieu de bazo mila bien. Mais les lots, toi la pauvreté qui m'a cassé, nous monique bazo beta sur la politique na barabara. Donc c'est pour dire que ba konzina biso ba changer bizalil, ba changer ninga usungira biso, ba sunga biso na ninga ya bien, to lia bien, to mela bien, ba talaka ya bandiko na ba télématé na barabara pour na osenga bambongo. Voilà, merci beaucoup, cher ami internaute. On continue. Tout mes campés côté du Cambo, ils ont circulé à un monde. Il y a garçon oyo azoloba I am people. We are the world oyo boss abeda shur abengisaki apesaki mbongo. Bato mususu babengaki na ba téléphone yo sila lobela ngona na loko ni nango ye garçon na sali ya malonga pour que ba ke no kopesa mbongo pa beheda abeda shur ba soutenir ye. Il paraîtrait ye garçon ba journaliste et après son ligne ba comme ko contacter pour que ba sa l'émission azo senga $20. Bamsu baza pour baza contre balobi azo ba buzoba. Bamsu balobi asali malam. Est-ce que na part na yo o moni ngondenge ni? Irsila ngai comme étant journaliste formé na kosa l'émission na mona na oyoki kosa l'émission na mona omoni même lelo boye na ngai senga bandiko na ba sa na YouTube boye ba oluka information tika la information boke na peti na babiloko mo boza na ba banalité ezanga mutu na makolo Irsila yo tangi Ayen people ingelo banini Ayan people ngape na landiango na Facebook na kota ki na Facebook na mona Ayan people we are the world ba supporter bagangi wo et puis batu bazoloba a inventé c'est de là où il y a un problème Ersil ngana bi na Congo oza na batu a inventé machine ozolandanga ndeni yo produire mai asengi gouvernement sungaye bongo la batu wana babeka baleka na ba télévision ba senga abeda choisara wapi abeda choisara wapi pour na oluba bon na moni yo za jeune mo za mayele na moni makanisi yo za nango za bien zwa mbongo oyo kende ko continuer musala wana abeda choisara wapi bon na habité ngapena personnellement j'aime pas citer les noms déjà parce que aller ça ngata bokola ne pengate contre ou pour naza contre yango c'est-à-dire quoi ceux qui abeda chou azanda posa ko sunga ba congolais azara congolais non c'est libanais na habité nga yo aikara soka zo landanga monsieur abeda chou si tu as vraiment besoin ya aider ba congolais oko moi na Ayan people bo aider nani c'est de là où il y a un problème au Congo tala na Congo musicien moko aleki na TV abinisi bana butakala abuaki na bakombo ba autorité et puis ba autorité basani ba soutenir ye mais yo kende yebisa bango kende nazabo na sali na peso maman o sala ko inventaka ba robot na nzela na biso awa che ba robot comme ba roulage est-ce que si basunga est-ce que si basunga mama wana kasi biloko ya rocha mamboko na gouvernement yango wana abeda chou na ebité azana bilanga pona sunga ko peuple congolais na nzela plateau de bateke ana mabele pona sunga peuple congolais na nzela bandundu azana mabele na nzela ba Congo soki mutu azana posa ko sunga congolais futa la kelo nino ko sungila ngo Ayan people wana eza ba banalité eza onga na benga ka buzobologie ozolanda eza buzobologie même ba journaliste o bazo kende pa ya mwana wana po apesa mwana na $20 po kaka yende Ayan people asengi $20 pour ça l'année émission yo pe journaliste OK yo pesi donc tu es malade paraîtrait qu'il y a comme ceux qui na manager soit disant ceux qui na événement moko bénéfice na robeta à soutenir à oyemba nzembo ya héritier watanabe na lobby même wata na pesi wata bambote kotazali ko permettre te mwana na imba banzembo non parce que banzembo wata ezala banzembo moko ya classe mwana wana eloko salié mutu
So talié bien mon la mémoire en place ité. Parce que batmusu balobi ababenga no aussi la même ntongo pour ça ko encourager a young people amelaki bombe o diamba o teloroni. Etalingate soka melaki bombe soka melaki diamba etalingate pour nazalaki wana te. Mais ngale na otala ebo. Non mona ke dans sa tête là ça ne va pas. Parce qu'il faut dire des choses il faut dire des choses aux oyebelo aux lobat. Hein? A young people we are the world supporter bagangiwo qu'est-ce que cela signifie et puis ceux qui abed chou dans kat namon abed chou ayen people supporter bagangiwo yo pas abed chou bengi mona no ceux qui ko beta matolo pas abed chou non na lobby nyo sana faire ezaka na kat ya bobola ya Congo na lobby eza bobola ya Congo mama bobola ya Congo parce que oyebi so bobola eleki ya oya osana makamsu na vie basala raté bobola ya Congo oyebi so tali bobola ya Congo oyebi bandeko balimbisa nga ya bozala pena d'accord nanga te me botika na loba nga na sepelaki tangu paka jumeziki nga na sepelaki po na sala bemission na paka juma na yoka pasi paka juma wana omona tala mwasi kitoko mazoteka nzoto na 44000 francs. Vous comprenez? Ngai na keina sala na émission bisinga te nga na lingaka na nga ba émission te yo de pesa nga mbongo ya katokota. Vous comprenez? Tala, si vous avez ziki. Il faut interpeller le gouvernement congolais. Que biloko ndengwane ko sala matin na Congo. Et puis ndako wana ba tol wana tala nzela place de la ba autorité ba lekela wana ba mona ngo. Tana mona kyango ziki na binzambe apparemment c'est comme si Dieu a répondu na prière à batu mususu. Tala. Ceux qui bobola eleki ba okango ndoki. Mais oza ndoki te. Il paraît très garçon ngona tanga kendaki. Nalina silisa. Ceux qui bobola eleki ba okango ndoki mwando kite. Ceux qui abeda choisa na mbongo azana posa ko sunga ba congolais. Biloko ba congolais belé ba na posa lisungi o bazo inventer makambo bien. Na mona congolais mususu a inventer machine ya makala ndeni ko unika fufu. Donc au lieu courant mais hier azana idée ya ko créer muta kosunga ye azate. Na mona ba congolais ko inventer biloko belé mais muta kosunga bango azate. Vous comprenez? So imbongo izali ko sunga batala o sunga on a domaine. Mais Ayen people ngelo banini we are the world Michael Jackson a séqué donc mato ba supporter bagangi il paraît très qu'on connaît que ba et pas Abed Show a payé que $2000 et les garçons a commis na Facebook Abed Show a payé $2000 $1000 na payé famille nanga $1000 et skali ya imo bobola na yebi chose alikama bobola ti vous comprenez ezaki likama bobola tala Ersil mona mboka au Congo bato ba gouverner mboka o bana bango batambola na ba $2000 wana poche zolan yango na senga kana IGF asa musane pena na motema boboto na bondeko mais ça eza na batu na Congo moi na kinda atlas na $5000 bazali batata na bango ba oyiba biso mbongo ba olia biso mbongo na gouvernement bazali donc moi na tinga zokanga na télé pour na $2000 parce que ça bobola d'ailleurs quand tu les regardes tu vois so tali bien mona ke atangate alors mona ya tangate azana muta kwiti na ebelo ka melarate so ki melarani na ebité mo senti ka ne mutu ya kwiti et puis famille za na bobola qu'est-ce que vous appelez chance et l'on mo benga chance yango na bo benga ngo ka inventer nini hein ouais bingelo comme ça même na Facebook ba intellectuel bazo swana na Facebook likolo ya garçon a inventé nini ti mo le ngana mo lelo a inventé busobologie. Et puis un journaliste qui est bien formé, à quoi l'on a été à foutre transport, à qui pas moi na Ayen people. Attaque bolu ka ba vie na YouTube. Oh lobalin oh tuneni. Attaque tu bozo luka ba vie na YouTube. Biloko luka ba vie na YouTube ezebele, yo na banda là. Place to ça l'émission quelque part atala full zawana. Tala full zawana. Kasi biloko luka ba vie na YouTube yangwana ti. La ki sa batu nembo ke commisalité. Mvule noka ki awa na uti ki ngabwa izam na tali kota ki ngabwa na tala bosoto papa Richard pardon da poana na sisa mais ba kongola mutea malamba sungaka asungi musale monene bazali lokwa ba jekoko na pesi mbote kota zali bat lokola ba papa jekoko wana zomona wana jekoko mulumba sungaka na kingabo zoka muta osunga batu bazokende na bopito bazokunda bibembe et tout consort jekoko mulumba za na kat c'est incontournable na kingabo izam vous comprenez alors yo Abed Show mbongo na yo
soko sungango sungango na bilo mususu oyo sala ke population et mona clair mais quoi sungate na ayan people ngana ebita vraiment na ebité ici qui journaliste lelo penda nzamba limbisa na ebité Batunya so bébé que Abed Achou patron bogos azamute malama sungaka et ezala raté sunga kanani ayan people te oya de worta sunga rapé bate belé ce que message ni clé au kokyo pesa na Abed Achou peut-être akolanda pona ko sunga bato bazangi ba handicapé bazali bana bazana ba pédiatrie ba parents musu ba bota mbongo refuta maternité et zate pas ba kanga makuna message ne ko pesa pona j'ai un message au Abed Achou nana fanda te na solo la nae mais ce gars Hollande émission ils à la canal pour na PCID ngana na rien ndé na zabo na ni logote mais so ina ke ina kalembelembe hôpital kalembelembe otali na bakaye ya kalembelembe okuta pe signature na ngana kati moi poudre moi savon na mbongo na ngai na ke na sombi moi poudre na sombi moi savon na ke pe kuna na ke pe salisunge pa bana vous comprendre ce qui me sabia d'Achou azana mbongo osunga Congo akosa la congolais ba entreprise n'a pas ce exemple moko lipa ya obozo teng obabenga so kanga journée so combien 500 mais ce qui me sabia d'Achou sali boulangera munene alobi lipesa 200 francs monte ka sungi ba congolais nyonso oluka so mbali pepa ya nani et pas ya Abed Achou pour ils en a pris ya c'est ils en a pris assez ozomona ezana ba mama bazana bopito bakangama babota bakangama mbongo afuta ezate ezana ba mama batu basala opération ngai na je me rappelle l'air basala ki nga opération na clinique Bondeko na mona mutu akimi même l'hôpital pour bakangai na clinique azangi mbongo akofuta mais ba Abed Achou bazali ozomona na kosenga peut-être lisungi na sens wana tala na pesa yo image moko oyo ekoki kosunga yo vraiment malamu. Na pesi mbote jeune place Aza, c'est un Congolais musicien. Na kombo ya Inosbi. Inosbi akei na appel oya salaki ake na Goma atongi ndako pona ba ministre ya Niragogo wana. Achimbungu batongi bato wana banda ole balala libanda mais ya tongi ndako. Tu vois quand même, c'est quelqu'un à féliciter. Vous comprenez? Donc, tant qu'on a la même musicien Congo, au babeta atolo qui ngana boss, ngana na mo, na basala yango, ben ce jeune homme là, a excusé ngana benga jeune homme parce que c'est un jeune frère que je te salue, que j'encourage na musala na ye, mais il a quand même eu ces soucis là, il y a ozonga na Goma, il y a ozambongo na ye, achango na biloko ndengwana batongi pe bandako. Non, akoki kosala na kini te po akendeki kosunga bandeko bandako na bango ekoyaki na volcan. C'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. C'est comme ça que basunga bato. Vous comprenez? Kosunga mutu ya mabete. Mais loko nde biso tozoboya yako lelo izana bato belé ba kombo asali musique atandi kombo ya ba konzi ebele na kati. Ba konzi wana bato bazo diriger biso na mboko mais ya sali nzembo na ye abwa kentel y compris le président de la République bazo bwa kina banzembo ndenge wana. Mais moi je sais que notre président de la République c'est aza papa moya ya malamu papa moya lolendo oya koki jamais kondimake batanga ba komone na banzembo ba sanité ya salité ndenge wana. Vous comprenez? Alors même bateau baza zinga ne faut pas yebisaka. Mutu mota ko tema azobin sabana morbo na TV bana na bazobina bilamba ndam kuna azoganga azobwaka na munorone fachi beto. Mais c'est quoi ça? Non, c'est aza président de la République azo ko mériter bonheur. Okotanga kombone na banzembo pamba te. Par respect na crédibilité na bokotanga na banzembo pamba te. Vous comprenez? Ba PDG ba société ndenge moko. Mais si quoi PDG n'a pas sungane bato bongo. Mais jamais moi je connais il y a déjà PDG liboso le point ne place à Bimaraveni ne Bukana. Mais jamais azo ilikanisi ya kosomba bakaya si ya kubwa kawana. Mais azo mbongo wana bwaki apesi musicien mo musicien na yembaye. Na osenge pas par Fachi a télémile lokwana. Mon ministre député PDG ya société XY bako yembe na banzembo te. Bako yemba ngote. Ne eloko onzo mona ba mbongo ezokende mutu azwi mbongo akeko tsango na buzobologie ngana benga ngo buzobologie po eza science mobimba eza buzobologie
Donc ça biloko wana il faut batuba eba kotika yango. Monsieur Abed Dachou je l'aime beaucoup. Na yoka karane na yoka kae na mona été dans pena sala na émission na été. Moi je pense que soki azana posa ko sunga ba congolais, domaine na ko sunga ba congolais isa ebele. Soki asaleli ba asaleli bango bilanga ida plateau de bateke ya soki banini batu ba liaka caché nango ba obeta Abed Dachou. Moi je pense que et ça la fierté ya mboka peto tika na marque na yeba ke Abed Dachou pendant crise ya Congo asalela biso bilanga X asalela biso société X ile ko anete kama awa boye na prix o ya tekela ngo na prix o mais heureusement mbongo ne ko boa kango na ba fertilité ya ba Ayen people wana en tout cas je trouve ça vraiment bizarre. Tozolobela awa balobi bobola na kati ya Congo, la pauvreté de la RDC. Donc monsieur Abed Dachou monté à malamu patron Bogos balobi osungara batu mais eloro yo sali pona ko encourager ba miso biso ko encourager les mal parce que na ko tala image ya garçon oyo anda ko bango azaki ivresse azali na kwiti. Donc ceux qui pas meli bombe to ebité so melaki diamba azali na kwiti. Donc ezo yeba na peu raté. Donc comme un peu consulter na reposer question moi ya suka papa Richard, na ebité qu'est-ce qu'il faut faire étant que citoyen mboka et bonga. Qu'est-ce qu'il faut faire pour que bobola na Congo et sila. Et puis un message pour le gouvernement na biso ou peut-être ko assumer ba responsabilité na bango te pour na bandeko bazo senga bandeko ba na passe bato ba luka lisungi bato bazo kele na moment où bazo traverser un moment très difficile. Qu'est-ce qu'il faut faire? Message na gouvernement, message na Gentini Ngobila Mbaka et puis pour na Congo Mobimba. Ursula, ce na banda nesiko bandeli na oyebisa oke pona Congo ebongisa likambo ya mutema malamu. Mutema malamu c'est-à-dire ko banda na bato bazo go gouverner. Qui na ba gouvernant faut bazala mutema malamu. Ce toza mutema malamu mine de rien Congo ebonga nango. Congo pona ko bonga eza nango likambo te ya opposition na au pouvoir ti. Les gens n'ont pas opposition, ils ont le pouvoir, puis ils ont mais tant au pouvoir, ils ont opposition, ils ont pour fournir de bonnes idées dans le pouvoir. Et puis, ils ont accepté. Tant qu'ils ont dit, ils ont le main dans la main, c'est ce qui fait que Bobo la Namboka est ici. Mais biso na Congo d'abord, Congolais en soi, ils sont égocentriques. Au monde Congolais, ils se tournent tout autour, il y a Yemoko. Nous sommes ici, là, nous sommes ils ont mboka moté au mukolo bazalaka na rentrée parlementaire au kuta ba on a ba fanfare na nzela bazoki ngobeta na sepela po mikolo ngo makamo pe lwa to lobela ngo pe mwa mingi na mona ngo diminuer car na Congo rentrée parlementaire député la tisi batu ba bilamba na ba fanfare bum bu ba ke kotike na assemblée ezaki bobola po nanini po so ozongi bi oyo député wana ateka ilupango yo so mona mboka ni mtu ateka lupango pour postuler na députation. Pour batimbela yango kiza cop na bango place à Golia. Vous comprenez? Batimbela yango kiza cop na bango place à Golia. Yanga kuta mona senga na loba bien que ba député on peut ba mukie. Et comment nango gali kam ki ba futa ba député té. Biso nyonso na ba famille na biso toti na mutu moko. Ba changer pe siège ya parlement. Eza sou na parler du peuple. Ba tcha na stade des martyrs. Pour population ba tout nyonso famille nyonso bazala na représentant na bango. Au mona ngo ke cop ane kufa. Ba député wana boganga ba papa social. Bogangi la bomba papa social. Lilo bazab. Tala ba quartier salité. Bazab ba quartier salité, ba veni délabré, ben to ganga ki ba papa social na ba maman social. Et ça la qui nga passe na mona jeune mona chaîne bazola ki saye, banda bota mazana boss na Mukongo et puis awazana akoma ko sala salité na Mupanzi. Ah, j'ai regardé ça hier à la télé, j'ai pleuré. J'ai dit mais ba maman social na ba papa social baza wapi. Mais na 2023, to komona ba papa social, to komona ba maman social ba obima. Nga na webisa congolais fongola misu et pas ina bato ba otambwisa mboka bosunga peuple zonyo kwama botala kaka avantage na binote mais botala pe avantage à peuple wana ba mboko mususu ba osunga peuple na bango ba akutu la richesse au congolais za nangote congolais yemu kwa na richesse mazola lanzala a okufa nzala congolais milarma ya salité congolais zo courant na délestage congolais zolia nesika salité azola la nesika salité congolais mais en même temps mboka na balobi eza riche. Vous comprenez? Chinois ont dit makota na conteneur. Chinois à côté na conteneur, Haïti na Congo sans papier. Au moment où na TV. Bamsuku to bato kanga bango en face wana basala rasoki kindumba sans papier, bazala wana ba chinois. Pona ni bazo ya sans papier parce que mboka na biso
ba comprendre que Nkita ezali mais malheureusement biso mo ba congolais to vivre na Nkita wana te et pas ndeko Gentini ngobila papa Gentini na pesi ba mbote sikaza mais a marqué époque nae na osepela vraiment na ebisé que a marqué époque nae parce que jusque là nous n'avons encore rien senti jusque là biso place to tala la penda Congo ce to le kaneti na sayo mon place Nathalie la papa Gentini so na le kana sayo Nathalie fulu ezana sayo ad fois je me demande papa Gentini azawapi so na leki na bandal Nathalie fulu a bandal quartier lokola bandal oyo ndeko jibe mpiana ganga bandal c'est Paris mais tala bandal fulu. Vous comprenez? Si on a une victoire, miroir à Congo, na moni mikolo quand même, bravo, na moni babandi au sala, on a évité sur les ans à niveau ya provincial, tous les ans à niveau ya likolo, on a évité. Na moni quand même bandu lukabando au sala quand même nzela. Nzela ya elenge sakuna kota makala. Oui, il y a un lobby qui a marqué époque naïe, c'est-à-dire a profité le coup na pouvoir, a tika empreinte naïe parce que la vie continue, le chemin est encore très long, azana chemin, azana vie mobimba liboso naïe, que un jour peut à kokoma à longue gouverneur à Mathieu Echelon à comme ici Kamobo, mais lorsque ba idée za malam, makamuza malam, ba toujours ba maintenir, mais sur les akaka musala ba tu ba osala ba yeba ngote, qu'est-ce qu'ils sont en train de faire jusque là, on ne sait pas, qui chasse ces akaka solo, courir zaka passe en tout cas, moi, je te dirais que ça passe. Voilà. Merci beaucoup, cher ami internaute. Papa Richard, je ne sais pas, vous avez un mot de la fin et puis quelques 2-3 personnes ont lancé dédicace. Le mot de la fin, persévérance, c'est pas congolais. Dans le bâtiment, tout ça, parce que nous avons ça la part, mais tout font la misu. Tout font la misu. Il y a oye baké Congo, ils ont cannabis au nyonso. So simbi to betel bango maboko. So pe simbi to betel bango maboko te. Congo zambo cannabis nyos Congo zabilanga mutu te. Ezana tata mota bota mabisi ba na yeke moni Congo ya bilanga na biso yanga na bino ba na ngate. Congo eza ya yo, Congo eza ya nga, Congo eza ya Igor, Congo eza ya bato nyoso o baza ba congolais. Nde loko na rebisa ba congolais to yikampiko to fungula misu to ebande to osunga Congo. Là wana ezalaki dernier mot nanga na pesi ba mbote bato kopesa ntuka mbote belé soda ba Nikolo Bawati lobby mais ka moi ndambu na pesi mbote pande ko nanga Freddy CC biazola nanga parti ya Paris na Lyon na pesi mbote aza na Lyon na France na pesi ba mbote belé ndeko CCB na bo santé kopesa ndeko nanga Ricky Bazou na Paris na bo sanité grande sœur nanga propre ya Rita nanga na Londres. Moi c'est qui to moi c'est bonzenga na Londres na pesi ba mbote belé so na moni mama Judith na Paris na moni papa Willy Mupanzi nae na pesi pe bango ba mbote belé ndenge moko pe donc na bandeko nyonso o balandi émission oyo na pe bango ba mbote belé pa Nana Mouskouria la femme noire, femme africaine, cette personne n'est pas à vendre. Balobi soki obiga aéroport ato keyo suka oya quitter la wana. Donc ye wana na lobengari wana vraiment cette personne n'est pas à vendre de bakoma déjà nzambe obi nzamba sala basi kitoko nzamba sala e vendredi tant nzamba 8h ko sala bien sûr tant nzamba 6 ko sala nzamba koma ifatigue yango moni samedi nzamba pema. Voilà, merci beaucoup, chers amis internautes. C'est ici que nous allons boucler cette mission. Merci Nebino tout, vous avez temps. Il y a un épisode du début jusqu'à la fin. Nalingi Bino tellement trop. Sans oublier mon patron John Lombeng Mkolo Mobutu de la presse. Maman Micheline Mishka 1000 fois mère Mbotenayo. Batutu Balingara Congo Suisse. Senga Bino bo s'abonner, commenter, cliquer, aimer, partager. Donc, tous en a besoin de remarques Nebino ba compliment, ba encouragement Nabino et ça la bien. Donc, tous en a pour nous servir Bino pour répondre à vos préoccupations. Tous en a la banne misala Nabino. Donc, batutu Balingara Yorsila, la Ningara Bino tellement trop. Vous êtes tellement nombreux. Moi, on a content à Bakombo Zate. Viens James Koy, bien en Chibas, grave monté à Malam, Bobimo na poto, Canada na Boronayo, DJ Moro ya propre, bêta à griffe comme on a le côté. Un grand merci à toute l'équipe technique qui était derrière la caméra. Là, je vois tonton Igor Ting, Bobby Mbala, Pembe, et Snangi Bino tellement trop. Quant à moi, je vous dis au revoir. On se retrouve à la prochaine. Mobutu Sese Seko Kukumbendu Wazabanga, élu président du mouvement populaire de la Révolution. Congo Oyongai Naningi Komona,
ezali Congo o ezali kopesa ba jeune misala. 20 ans après le déploiement des forces onusiennes dans mon pays, et en raison de leurs résultats largement mitigés. Et nous sommes déterminés à les défendre. Je vous invite à une marche de deuil et d'indignation. James Kazini, alors de James comme par hasard, à la tête de l'armée ougandaise, en train de s'affronter dans la ville de Kisangani.